Timote balobaki nini? Lata na yo, bongama na yo, mais kolekisa ndelo te. Mais lelo ndelo ekoma koleka kutu na baéglise. Oza na église, oza lokola moto aza na fête. Bana Nzambe, bofungola miso. Baprofete ya lokuta bazali bato ya mokili. Yango wana basakolaka makambo ya mokili, mpe bato ya mokili bayokelaka bango. Bozoyokela bango mpo boza bato ya mokili. Mais oyo ya Nzambe, soki akomi, ayoki, abi te: "Awa te, nga faut nabima awa, place na ngai eza te", mpo molimo eza kati na ye, ekotika ye jamais. Sisi balobi: kasi biso tozali lisanga na Nzambe. Moto oyo ayebi Nzambe ayokelaka biso, kasi oyo azali moto ya Nzambe te ayokelaka biso te. Yango ozomona, mwana Nzambe, soki akomi esika ayoki parole de Dieu, nzoto eningani, asepeli, ayebi ke liloba oyo eza ya nga, ya papa na nga oyo atikela biso na Bibilia. Mais oyo baza na bango ya Nzambe te, ata ayoki malamu te, akende kotyole, alongwa kuna, tika boye, tika boye, tika boye. Ozomona, balobi na biso wana ezali ndenge tokoyebelaka molimo ya makambo ya solo na molimo oyo ekosaka. Eza facile, bana na Nzambe, eza facile mpo toyeba molimo na Nzambe na molimo ya Nzambe te. Mpo toyeba molimo na Nzambe te, eza facile. Eya teke balakisa yo bandingami. Toza komona yango lelo. Tala etonga ezosala mawa, tala etonga, tala sœur na biso nana, yoka message apesi. Tolingi maquillage, tolingi biloko ya mokili. Toteya yango combien de fois? Nzambe asala biso kitoko, bois noir. Yo oke ochange loposo, otonti produit na nzoto, omoni oza kitoko. Oza kitoko te, kutu obebi, Tokobanga te mpona koteya liloba na Nzambe. Tala ntango ezali kokende, balingami. Okotondisa suki na mutu lokola soki zabolo, okotondisa basili na misu mpo esala nini? Bomonaka te mwana mwasi abandaka makambo wana, ndenge miso evimbaka ye, nsima bandi kolela Nzambe, Nzambe. Biloko wana bozosalela, boyebi yango nini bazosalela yango? Mokili ebebi, balingi biso bana na Nzambe te. Bakoluka biso basolution, bakosala eloko, batie bakisi oyo yo oyebi te. Ozwi, otia yango na nzoto na yo, lobilobi nzoto ebebi, okosala nini? Ale, okende hôpital, obandi kolela Nzambe. Biloko wana boka esalaka yango na bafête, mais na betonga Nzambe te. Même na bafête, soki oza mwana na Nzambe, okozala toujours normal. Eya teke nalekisa ndelo, natonisa barouge à lèvre, naza mosika, bazomona ngai atiaki rouge na monoko na mosika, bazomona ke nakataki basili nyonso na elongi. Ale, natie oyo ya kobamba wana. Bandeko na ngai, ata bino mo bososola malamu. Bana na Nzambe, bososola. Oke olongoli bapoils nyonso na misu oyo Nzambe asala, akela yo nango, oke kotia oyo ya crayon wana. Nzambe, balingami na Nkolo, wana eza nini? Diable azomema bato pai wapi? Oyebi kisi oyo basala mpo ekanga na nzoto na yo? Kisi wana, oyebi yango biloko nini batiaki na kati? Mpo na nini tolingi kososola te? Mpo na nini tolingi koyoka te? Elateli mabe, makambo nyonso mabe. O oh. Mokanda Nzambe elobi ndenge wana te. Nzoto na yo eza nzoto okabaka na balabala te, bato nyonso mpo amona yango. Eza batempelo ya Nzambe. Nkolo alobi ke oyo aza kati na biso aleki na nyonso. Sikoyo yo, nani aza kati na yo oyo azobali otandaka nzoto no libanda? Il faut ete elamba oyo ezomonisa nzoto nyonso, faut otia babiloko oyo toyaka awa, biloko oyo ya malili. Nzambe Nkolo azwa lokumu. Toye lisusu mokolo na lelo, mokolo na singa ya sika, kokutana na bana na Nzambe, toka kopartage parole ya Nkolo oyo azali mobateli mpe mosungi na biso. Tobondeli Nzambe na lola, mobateli mpe mosungi ya mabota. Nzambe, topesi yo merci na ntango oyo susu toye kokutana na bandeko na biso mpona kotanga liloba na yo oyo ezali komema biso na nzela ya bosembo, nzela ya boboto. Oyo ezali kolongola biso na makambo ya mabe ya mokili oyo, Nzambe. Papa, nguya na yo ezali kosala kati ya mabota na biso. Mokolo na mokolo tozali kosenga présence no kati na biso. Papa, sunga mabota na yo oyo yo moko ondimaki ezala na kati ya mokili oyo, oyo bakoyoka liloba ya Nkolo mpe bakondima yango. O Yawe, tala, Nkolo Yesu ayaki kondima kolongola biso na pasi, akufeli biso, anyokwamaki. Kasi lelo oyo pasi wana bato bazali koyeba yango te, bazali kolanda biso mokili oyo ezali ya pamba. O Nkolo Yesu, tika makila na yo ezingaka biso ntango nyonso na bisika tozwami. Na nkombo na Yesu Masiya nde tobondeli boye, amen. Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa na biso ya solo. Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa na biso ya solo. Aleluya, aleluya, aleluya na Yesu, Yesu mwana Nzambe. Aleluya, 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 aleluya na Yesu. Elonga ejali na makila ma Yesu, aleluya. Elonga ejali na makila ma Yesu. Elonga eza na makila ya Yesu. Toye topartage liloba na Nzambe na thème "Les faux docteurs dans le service de Dieu". Bato na lokuta batondani na makambo na Nzambe. Eloko nini tozobenga les faux docteurs? Elingi koloba nini? Eza bato baza na faux doctrine, oyo bazoya na bafaux prédication, oyo bazali kosala baenseignement ya lokuta, enseignement ya diable oyo ezodétruire œuvre ya peuple ya Nzambe, oyo bazali koluka bobele bien na bango, bien matériel. Seigneur, bazoluka yango na nkombo ya Kolo, bazali kofaire souffrir bana na Nzambe. Yango lelo toyei kopartage liloba oyo Nkolo atie biso tokoka kopartage, biso bana na Nzambe, oyo tozali komona mpe tozali kososola. Soki tozwi na 1 Jean 4, tobandi na 1 tina 6. 1 Jean 4 elobi na biso nini? Molimo ya Nzambe mpe molimo ya lokuta. Bandeko ya bolingo, baprofeti mingi ya lokuta basi bapanzani na mokili. Bondimela baprofete nyonso te, kasi bomeka bango liboso mpo na koyeba soki molimo oyo bazali na yango euti na Nzambe. Aleluya. Tobandeli. Baprofete mingi ya lokuta basi bapanzani na mokili. Bondimela baprofete nyonso te, kasi bomeka bango liboso mpo na koyeba soki molimo wana, molimo oyo bazali na yango euti na Nzambe. Balingami na Nkolo, est-ce lelo tososolaka vraiment? Tokóma bikotakota. Mpo na nini? Tolingi bomengo ya mokili oyo eza vanité de vanité. Oyo basali na Nzambe ya solo bazali koloba, baprofete ya solo bazali koloba, kasi tolingi kolanda yango te. Baoyo ya lokuta nde bozali kolanda. Yoka na de ndenge balobi na biso: "Tala ndenge bokoyeba molimo ya Nzambe. Profete nyonso oyo andimaka ete Yesu Kristo akomaki mpenza moto lokola biso, ye nde azali na molimo oyo euti oyo." Awuti na Nzambe. Kasi profeti nyonso oyo akamati Yesu na ndenge wana te, azali na Molimo ya Nzambe te. Azali na molimo oyo ewuti na monguna ya Kristo. Boyokaki te? Boyokaki ete molimo yango elingaki ete Boyokaki te molimo yango elingaki koya, mpe sikoyo esi ekomi awa na mokili. Baningami, eza Bible, maloba Nkolo. Totangaka Bible, tososola. Babi molimo wana esi eye, yango tozo komona makambo ebele awa. Molimo wana esi ekiti, Yango omoni ba pasi etondami po lokuta etondi, basali na Nzambe ya lokuta basali ba etonga po na kokanga bana na Nzambe, po na kotia bango ba esclave na bango. Kasi na 4 elobi na biso nini? Kasi bino bana na nga, bozali lisanga ya Nzambe, pe bosi bolongi ba prophète wana ya lokuta. Pamba te Molimo oyo azali na bino aleki milimo oyo ezali na bato ya mokili. Amen. O Nkolo Yesu, zwa lokumu na kiti na bokonzi. Tosi tolongi milimo wana. Yo mwana ya Nzambe, ntango okotala kaka boyebi te oyo aza ya Nzambe, oyo aza ya Nzambe te. Eyebanaka, emonanaka. Mpo Bible ebombi eloko te, ekola biso verite nyonso. Oyo ntango yo oza na Molimo na Nzambe, oyebaka prophète oyo azoyeba makambo ya solo, prophète oyo aza ya lokuta, aye kolukaka bomengo na ye ya mokili, aye kodétruire bana na Nzambe. Ka lelo toza nango susu te. Nakokɔta esika mpo bato batondi, nakokɔta esika mpo église wana eza kitoko, soki okoti na kati malili pio, ovandi, oza à l'aise. Yango ngai ozokendela yango. Otunaki Molimo, est ce que c'est vrai esika wana Nkolo Yesu azali, Molimo ya Nzambe ezali? Alleluya. 5 Baprofete ya lokuta bazali bato ya mokili. Alleluya. Oyoki yango, eh? Baprofete ya lokuta tozomona bazoya kokosa, baza bato ya mokili. Bakombo na bango eza na buku ya bomoi te. Yango omoni bakosala makambo ya ndenge wana, babebisa bana na Nzambe, balongola bino na nzela. Baprofeta ndenge wana bakomona moto aye na etonga, atondisi biloko na nzoto ya ndenge na ndenge, baza kotikaka bango. Eza malamu te. Tanga Biblia, eza modele wana. Na Timote balobaki nini? Lata na yo, bongama na yo, me kolekisa ndelo te. Me lelo ndelo ekoma koleka kutu na baeglize. Oza na eglize, oza lokola moto aza na fete. Bana na Nzambe, bofungola miso. Baprofete ya lokuta bazali bato ya mokili. Yango wana basakolaka makambo ya mokili, mpe bato ya mokili bayokelaka bango. Bozoyokela bango mpo boza bato ya mokili. Me oyo ya Nzambe, soki akomi, ayoki, abi te awa te, nga fo nabima awa, place na ngai eza te, mpo molimo eza kati na ye, ekotika ye jamais. Sisi balobi, kasi biso tozali lisanga na Nzambe. Moto oyo ayebi Nzambe ayokelaka biso, kasi oyo azali moto ya Nzambe te ayokelaka biso te. Yango ozomona mwana Nzambe, soki akomi esika, ayoki parole de Dieu, nzoto eningani, asepeli, ayebi ke liloba oyo eza ya nga, ya papa na nga, oyo atikela biso na Bibilia. Me oyo baza na bango ya Nzambe te, ata ayoki malamu te, akende kocole, alongwa kuna, tika boye, tika boye, tika boye. Ozomona balobi na biso wana ezali ndenge tokoyebelaka molimo ya makambo ya solo na molimo oyo ekosaka. Eza facile, bana na Nzambe, eza facile mpo toyeba molimo na Nzambe na molimo ya Nzambe te. Mpo toyeba molimo na Nzambe te, eza facile. Eya teke balakisa yo bandingami, tozo komona yango lelo. Tala etonga eyosala mawa, tala etonga, tala sere na biso nana, yoka message apesi. Tolingi maquillage, tolingi biloko ya mokili, toteya yango combien de fois? Nzambe asala biso kitoko, bois noir, yo oke ochange loposo, otonisi produit na nzoto, omoni ke oza kitoko. Oza kitoko te, kutu obebi. Tokobanga te mpona koteya liloba na Nzambe. Tala ntango ezali kokende, bandeko balingami. Okotondisa suki na mutu lokola soki zabolo, okotondisa basili na misu mpo esala nini? Bomonaka te mwana mwasi abandaka makambo wana, ndenge miso evimbaka ye, nsima bandi kolela Nzambe, Nzambe. Biloko wana bozosalela, boyebi yango nini bazosalela yango? Mokili ebebi, balingi biso bana na Nzambe te. Bakoluka biso basolution, bakosala eloko, batie bakisi oyo yo oyebi te, ozwi, otia yango na nzoto na yo, lobilobi nzoto ebebi, okosala nini? Ale, okende na hôpital, obandi kolela Nzambe. Biloko wana boka esalaka yango na bafête, mais na betonga Nzambe te. Même na bafête, soki oza mwana na Nzambe, okozala toujours normal. Eya teke nalekisa ndelo, natonisa barouge à lèvre, naza mosika, bazomona ngai atiaki rouge na monoko na mosika, bazomona ke nakataki basili nyonso na elongi. Ale, natie oyo ya kobamba wana. Bandeko na ngai, ata bino moko bososola malamu. Bana na Nzambe, bososola. Oke olongoli bapoils nyonso na misu oyo Nzambe asala, akela yo nango, oke kotia oyo ya crayon wana. Nzambe, balingami na Nkolo, wana eza nini? Diable azomema bato pai wapi? Oyebi kisi oyo basala mpo ekanga na nzoto na yo? Kisi wana, oyebi yango biloko nini batiaki na kati? Mpo na nini tolingi kososola te? Mpo na nini tolingi koyoka te? Elateli mabe, makambo nyonso mabe. O oh. Mokanda Nzambe elobi ndenge wana te. Nzoto na yo eza nzoto okabaka na balabala te, bato nyonso mpo bamona yango. Eza batempelo ya Nzambe. Nkolo alobi ke oyo aza kati na biso aleki na nyonso. Sikoyo yo nani aza kati na yo oyo azoba otandaka nzoto no libanda? Il faut ata elamba oyo ezomonanisa nzoto nyonso, faut otia babiloko oyo toyaka awa, biloko oyo ya malili tolingi yango te, totia yango. Sikoyo ekomi ya libanda, bacollants, faut tolata bacollants, faut bobima bacollants. Mpo na nini ozopesa Nzambe na biso mawa? Akotala bana na bi, soki na ye lelo, banani bakokende? Bato bakende, bazali ya kotanga. Ezali mawa mingi mpe mpasi na motema, ezali mawa. Tozongela Nzambe, topia nzoto ya biso lokumu, totika makambo oyo monguna asaleli biso, oyo tozomona eza kitoko. Soki nasali boye, nakomi kitoko, toza kobeba. Totikala naturel. Loposo oyo Nzambe apesa eza loposo ya kitoko makasi. Zwa mafuta, pakola. Bayebi teke otikala bongo, pakola mafuta na yo, zala mpenza kitoko, eleki kutu na moto atondisi tondisi biloko. Tala kaka bato batiaka bamaquillage ebelebe, tala bango nde bamonanaka na télévision, bango bazomonana kitoko, bazoseka, okende bazobima sali te. Azwi elamba, nzoto nyonso libanda, azwi kola ye mama monene. Tosi tolobela makambo oyo, atiki yango libanda. Mais aza mpe na mobali, mobali akóma na ye etikete. Mobali ata alobi ya koyoka te, ozokisa mobali no pasi, opesa mobali na yo soni. Yo mama monene ya mama ya bana, sikoyo bana bakolanda nini? Bana mpe faut bata baculottes ya mike, bana mpe faut bata bacollants, bana faut babeba. Ozoba teke yo nde mama, mama nde abotaka 9 mois na libumu. Yo moto omemaki 9 mois, yo moto okendaki na maternité mpona kobimisa mwana wana. Oyebi ndenge olelaki, mais lelo obosani yango mpona bisengo ya mokili. Olingi kokola te. Ndenge nazomona na baYouTube, bato balingi kokola te. Soki abandi kokola, aluki basolution oyo nakeye basala yango opération oyo basala. Ndeko nanga, ata basali, okozonga nsima te, ozokende kaka liboso. Kuta ekoya mabe ntango mpenza ekokoma mpenzaka nzoto elembi, elingi lisusu te. Kaka mpona nini? Bomonana kitoko. Ovandi liboso ya miroir, bande ovandaki wana une heure du temps, maquillage, oza komipakola, pakola, pakola, pakola. Mpona nini? Ochange, okóma ndenge mosusu. Yo ozomona abimi kitoko, nzoko obimi kitoko te. Totika biloko wana. Baplante base bayebisi bino ke basuki wana eza mabe, bazobomba na bango mpe te, bazolakisa bino na baYouTube. Tala pa ewutaka, tala ndenge bayosala. Donc ti olati suki soki ya 10 personnes, soki ya 20, soki ya 30 personnes, bazwi ndamu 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 ndamu, basangisi, ale basali plante. Basali perruque, yo ozwi, otie na mutu na yo, olati. Yebisanga, olati bénédiction bien malédiction? Balingami na Nkolo, totika biloko wana bozosala, eza yango na ntina te. Tala, yo moko vanda na ndako, bandako mitana. Nazalaka, nabotamaki, nazalaki na mbula moko, mibale, ti lelo nakomi na ba 50, 60, 70. Bongo mpo na nini nawela mokili susu? Ekosala nini? Oleki nawela bokonzi ya likolo, natala lola, naluka nakende ta l'église, nabanda kosambela na ngai, naluka nzela na ngai ya lola, ya lobiko. Non, bolingi yango te. Kasi boyebaka, kanda na Nzambe eza koya. Na mokolo wana bakotuna yo: otangaki te? Otangaki te? Omonaki te? Ah, boyebi loyembo wana. Na mokolo wana ekozala bilelo na bilelo, ekozala pasi. Otala gauche, otala droite, motu te, kaka yo moko liboso ya esambiselo. Ah, baningami na Nkolo, botika biloko wana. Bino basali na Nzambe ya lokuta oyo bozali kokosa bana na Nzambe, boyebaka mbano na bino ezali. Boyebaka. Alleluia. Tozwa Matthieu 24 24, lobi na biso. Totangi na nkombo na Masiya. Pamba te bamesi ya lokuta na baprofete ya lokuta bakobima ebele, bakosala makamwisi minene ya ndenge na ndenge, mpo soki nzela ezali, bakosa ata bato oyo Nzambe apona. O Nzambe! Na banza boyoki, nasi nayebisa bino makambo wana libela. Yango wana, soki balobi na bino: "Botala, azali na esobe", bokende te. Soki mpe balobi: "Botala, abombami awa", bondima te. Pamba te kake ewutaka na likolo mpe eningisaka mokili mobimba. Aleluya! Banda na epai moi ebimaka ti epai elalaka, Mwana ya Moto akoya bobele ndenge wana. O Nkolo Yesu, zwa lokumu. Nkolo azwa lokumu mpo azali Nzambe, akotikala kozala Nzambe. Azali Mokonzi, Molobeli, Mosungi mpe Mobateli na biso. Nkosi na Yuda, libanga na talo. Bible elobi na biso: bakotombola kombo ya Yesu ya lokuta. Baprofete ya lokuta bakosalisa bakampagne ya minene minene oyo tozali komona lelo. Bakolakisa bamiracle ya ndenge na ndenge, bakotia bilembo ekokisami, me Nzambe aza na bango te. Bilembo, me eza ya Nzambe te. Bokomona bilembo, babi: "Tala eloko boye, tala boye." Oyo bino, ntango boza na molimo te, bondimi. Balobi na bino, eza ya Nzambe te. Nkolo Yesu, ntango azali koteya, ntango azali kokende, soki akutani na bato, ale abondeli mpo na bango. Azali kotia bapano te: "Boya mokolo boye na kosala miracle, baoyo babotaka te bakobota, baoyo bazwaka misala te bakozwa." Baningami, obanda kokende kuna, babanda kobondela mpo na yo. Eloko nini yo omona? Mosala ozwa te, kobota obota te, libala ezali te, mais ozocontinuer, olingi kofungola misu te. Baninga na ngai, mpo na nini? Mpo na kozanga kotanga liloba na Nzambe. Nkolo alobi yango awa. So tozwi, tozongeli 24. Pamba te bamesi ya lokuta na baprofete ya lokuta bakobima ebele, bakosala makamwisi minene ya ndenge na ndenge, mpo soki nzela ezali, bakosa ata bato oyo Nzambe apona. O oh, Nkolo. 25 elobi na biso: nabanza boyoki, nasi nayebisa bino makambo wana libela, nasi nayebisi bino makambo wana libela. Nkolo Yesu alobaki na ye: bakosala bacampagne ya minene minene, bino mpe wana boyebi, nakei nake campagne. Campagne ya nini? Toza wana ebele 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 ebele. Ale, botombola maboko, tosambela Nzambe. Akosambela yo, akosambela Nzambe. Est-ce okonfesaki? Est-ce ti okei kuna na ndako, otikali koswana te, otikali kosala eloko ya mabe te? Ale, okomi kaka kuna mpo bazosambela bato nyonso na groupe. Ale, Nzambe akitisi mapamboli esika wana. Ezalaka lolenge wana, hein? Il faut confesser, après Nzambe akopambola yo. Oza na makambo ebele na motema, outaki kotiela moninga poison, outaki kotrahir ndeko na yo, outi kofinga, outi kosusola mobali no na ndako, respect eza te. Oke na campagne oyo, nakozwa lipamboli. Ndeko nanga, oke kozwa malédiction. Yango ozomona bapasi na bapasi. Baoyo bakosamela na bosolo o oh, ntango asambeli, avandi na ye ndenge Nkolo abi: esika bozali mibale, misato, ye aza na ye wana. Azalaka nde na kati ya kofula minene minene te. Akoki kozala soki mosali na Nzambe wana azali ya solo ya Nzambe, ndenge tozali komona basala ya Nzambe ya solo bazali. Ntango alobi likambo, ekokisami. Ntango alobi likambo, esalami. Ndenge Bible elobi, prophète ya solo, soki alobi oyo likambo, ife ekokisama. Mais soki ekokisami te, yebaka eza ya lokuta. Mpona batango efali topesa baverset nyonso wana, eza na Proverbe. Yango balingami, totangaka Bible, totika kokosama. Diable akomi na suka. Boyebaka, oyo nyonso boza komona wana, baza ya mokili, baza ya Nzambe te. Mpo bato ya Nzambe bakosala biloko te, bayokaka mongongo na Nzambe mpe babangaka Nzambe. Bino moko botala, bakoteya bato, mais makambo na kati ya betonga ya mabe mabe mabe. Bango moko bakóma na bambongo. Azobima na kati ya église, il faut bafungule porte ya voiture. Azokokɔta, il faut bapanguse sapatu. Mais bozokende kaka, nayebi te eza nini yango. Bandeko na ngai, na mpasi na motema, bozokontinue kaka kokota. Soki aye, bato nyonso bafukami. Mpo nini? Mosala na Nzambe aye. Mais non, eza bongo te. Bamama surtout, biso bato tobotaka, tofungola misu, tosunga mibali mpe bana na biso na nzela ya bosolo ya Yesu Kristo de Nazareth. Boyanda basala ya Nzambe ebele bazoteya liloba na Nzambe na ndenge bosolo. So totangi bakombo, tokosala publicité, mais Nzambe ayebi basala ya Nzambe ya solo bazali. Mokana na Nzambe ebomba eloko te. Bokomona bango na misala na bango, na etamboli na bango, na baagissement na bango. Bakotrouble bato ebele. Yaka epai na ngai. Ntango omoni mosala ya Nzambe azobenga yo, yebaka alingi akotisa yo na libulu. Mpo yo, avant okende na etonga, Nzambe ye moko akotouche yo, akolakisa yo. Mais lelo ekoma ya kobelela baclient. Biso moko bana na Nzambe tozobosana, tozala na babesengo ya mokili, tozoka ekota na betonga mpona sentiment. Tokoma bafana bapasteur, bafana. Ozoka moto azoloba mabe baprophète, mais yo ozokende kaka. Oyebi te baprophète wana, bapasteur wana, basala ya Nzambe bazokwesa kondima na bino. Yango bokomi koswanela mpona bapasteur, okoswana mpona mosali na Nzambe. Yo koswana mpona mosali ya Nzambe ndenge nini, eh? Mpo yo moko ozoluka lobiko epai ya Nzambe. Ye azali moto oyo Nzambe atie mpo abatela biso, Mpo tosololaka. Oza na likambo, okei mosali na Nzambe ta boyeboye, mais bino bokomi koswanela bango. Toza komona yango na mawa na pasi. Batata mibimba, bamama mibimba bazokofingaka bato na televizio mpona basali na Nzambe. Mais Bible elobi toyoka bato ya ndenge wana te. Molingami, tozonga na liloba ya na kati na Biblia. Okomona makambo oyo Yesu alobaka na bantoma na mikolo ya suka. Boyebaka oyo baza kolobaki baprofete oyo bazokosa bana na Nzambe, bayebaka na mikolo ya suka Yesu akowangana bango, ayebi bango te. Balobaki na biso na mikolo ya suka pasi, kolela na nyonso basalaki na mikolo ya suka. Eloko ekobombama eza te, eloko ekosimba susu ekozala te, mpo ekomi ngonga na Nzambe ya Kristo. Yanga Bible elobi bosimba elikya, moto abungisa kondima na biso te mpo na mpasi to mpo na makambo ya mokili oyo. Ezali vanite de vanite. Simba Yesu, okota na bokonzi ya lola. Ntango yo ozali komona makambo nyonso oyo, sepela, mpo bilaka na Yesu oyo alakaki uta na ebandeli eza kokokisama. Ntango ekomi mokuse, Yesu azali koya na nkembo na ye kozwa biso. Nzambe biso azwa lokumu. Balingami na Nkolo. O oh, Nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu azali Nzambe. Akotikala kozala Nzambe. Mpo na lelo tosuki wana.